Mais mingimingi tolandaka Bomoko ya Mboka na bainfo na Bomoko ya Mboka. Musicien bokolekalekaleka, l'homme de Mutuashi kolekalekana na ye. Donc site ya kitoko, Bomoko ya Mboka, Ilunga wetu mwana le padre. Des jeunes, bienvenue Kaleba. Sur ce plateau, avec beaucoup de plaisir, nous avons Monsieur Didier Lacoste, bon dimanche. Bon dimanche, bon dimanche à tout le monde qui est à la maison. Vraiment. Mon ami. Vous allez bien? Kitoko ya. Ni mbalo, ni biso système kaka. Genre moko coupé décalé. Rap, rap. Rap. Et hip hop quoi. Wana sikoyo ozobabola ngo na États-Unis. Ouais, wana eza ba idée. Ntango nakomaki, namoni ke fo nasala quelque chose na bastyle ya bato wana, mpona koma biso musique tobetaka, barumba na biso eza mpe bien na bagénérique na biso, yango boyo badécalé. Mais bakoto wana mingi fo tokota bango na banuance. Tellement nga naza moto ya virgule, je me suis dit que donc fo nakota. Mais nakoti mpenza, soki otali yango, oyoki yango bien, osenti mpenza ba UPU badi babengaka bango barapper. Barapper, base retrouver ba UPA base retrouver quoi. Mais c'est bien, donc vous affrontez partout. On n'a pas le choix, on est des artistes. Générique, rumba, tout, tout, tout. Lelo, donc, États-Unis, on est ndeni. États-Unis, kitoko, normalement. C'est vrai, tu balances ba image et tout, bamonaki. Mais yo, mon, ça va, se retrouver. Mais oui, normalement, ndenge naloba, nga ndule efele. Créaki, ocréa ka ba. Non, nga na créa te. Nga napemaka Fabrice Kombo na Izibu Kazadi, bamemanga. Bamemanga, bafale tokenda groupe. Tozwaki problème na février, bomona koto ambassade ekangamaki. Mais c'était même invitation. Maintenant, comme naza na identité ya congolo belge, nga nake nazwi na Bruxelles. La petite, sikoyo toza na démarche, soki ekomi prêt, mpo nga nalinga kokosa te, nabeta nzo ya lokuta te. Soki ekomi prêt. Bapetit. Mais faut tokende tobeta suite. Natielaki image, naza na 15 concert. 15 concert, na 15 concert wana nga nabetaki 6, etikali 9. Oula, donc ya mbala sikoyo ozokende na bamission. Toyokende bapetit te, yango bango baokima te. Baokima. Nga nazobanga fa 15, toyebela kokita, tokita kaka na disi ta moto. Mais naotimbisa kaka petit, kosala bongo te, mpo lisolo ekoma ntango ozokita, batie empreinte. So okimi, bokimi luka bongo, osala te nini te, mokanda tolalaka na palais. Donc omena, donc vino momba otelenga na États-Unis, même na Europe ekomi ndenge wana. Donc ozobangisa bango te. Te, nabangisa bango te, bango bakomona. Donc ndenge aza na ti passeport nde kosilela ye, akobima zu te. Bapasseport eza kute ko basala elo nanu na verse te, ekoma mia. Donc ozeli mpena yo moko ozongi kini, oyo tia presse, passeport nde ebimaki, fo ozwa yango place badelivraki yango, ekoma ndenge wana, ekoma mwa ndenge wana. Bon, j'espère que bakima te, un parfait d'hiver. Non, ye aza responsable bango, ye ndenge aza, baza na bakanga na bango. Otyaka ye, okotelaka ye pwani. Ye mpe jour okima, ngai nayebisaki ekuta kima, yabi te mpe nga nakokima te, nga naza na baninga mpe. Yoko mpe baza wana, akokima te, ye abi 20 ans, tokotanga so akokisa 20 ans mosusu. Donc lelo na 2017, na 2037 tozala. Wana solo mpena, donc yo mo mpena oyebi ke namoni okomi na esprit moko apparemment, nayebi to moko otela bandeki na yo mwa esprit trop, okomi un peu trop dur na. Non, normalement. Omoni te ke eza kofonce mpe bango, baza mpe bato kote mosusu mpe bavandaka, baza baresponsable. Non, il y a une chose, il faut na biso vérité na musique na biso, neti ngai na baleki na nga, toza baninga. Baza mpe mokolo dur depuis un certain moment. Soki série eza te. Tu as remarqué, depuis bajeune frère mosusu oyo ayo balongwaki, ekomi un peu trop dur. Mais normalement nga nalaka motema malamu. So omoni na kombongo seke eza na ntina, c'est la ntina. Je remarqué que nga na kosala effort, neti business oyo tosala, c'est de l'argent. Ta tozoya, tozoleka, tozotika baCD, tozosala tu bambongo mpo bango toyebana na bango. Mais bajeune na biso ya lelo bakomi pressé, peut-être mpole mosusu mabo bacombattant bango lokola bazwi te, omona quelque part moninga kuna ou bien ake pa vie, bakimi vie, neti bamosusu omona akimi ne mouvement monene, nakomi na ya pamapa, nzoka nde eza erreur de deux. Bango moko bazo raisonner te, bazwa temps mpo carrière ezala molai. Carrière eza eloko fosala ndambo ndambo, ozokanga nde carrière ya diamant ala kokanza te, kotrouve kaka diamant lelo. Nga ntango toyaki na Congo ya biwili na biso, tobandaki malembe malembe, ngano tokoti na mabwa Congo, oyeba asusu te, lelo makambo evanda malembe. Lelo ozopropose biso générique, je pense que. Osalaka mwa particularité moko boye liboso, bato baomona lokola oza koyeba obina te, oyo moko komobina liboso, bato bamona lokola yoka chant komi na bagénérique, kobascule ndenge wana. Travail neti mikolo oyo, sans blague, na ye oremarquer mpena Nzambe asala mo eloko moko kati na nga, asala eloko moko kati na nga. Baclip namonaki ye moko, donc générique bato basepela nango, mais nani bamoni clip te. Nayebi ke lelo nde mpenza talaka chez yo, oyebi ka makambo. Donc fallait mpena lelo bamona lokolo, bazwa ata ma 3 minutes après na basoir, Papi Mandeke abalance plan. Sikoyo obongisi epa Didi Kelokelo kuna? Omoni soki eloko olobi yango nde ezoyenga mwa une semaine. Obongisi. Naza na likoti fele bondefe mpona yaka na kar, yaka na Papi, yaka nango, yaka nango, yaka nango rapi. Akomeli mpena lettre sincère. Kitoko ya nalingi nalekisa mpo moni nga balobaka Lacoste alingaka babêtises, likimbi likimbi, mais lelo mpena donc nazwi papier en bonne et due forme, vraiment. Mokonzi Kelekelo, bango tu elongo, donc nayebi te lelo kuna soir badanseuse na nga bapreste na nini na ye, balakisa lokola ya nini ya danse na biso ya mikolo ezonga nsima kitambo epa Kelekelo. Tokende wana, tofandi, tokabi ma version, osali tour wana, ezala bien. Bapeti batieli bango mpla, babini, tobengi makreka nga ye neti ekolo campagne, donc basala so boulot ya kitoko, masere. Donc napesi mbote maki mpe, donc nabwaki. Et puis aloba na album na nga, aloba na nzemba Papi. Nakitetela. Na Kitetela te, non, c'est notre sœur Akin, malgré tokobenga na Kitetela makasi. Aza mingi mingi nani? Bon, talaka. Moto papa babwaka. Bon, nga na Makri nayeba ye kala kala, nga na Makri ata ba 15 akonisa banda ntango azali membre na wana. Ok, obeti lisolo ya Maison Mère awa, nayebi te oyisango awa bamusiciens ebele balongwe pa. Te, wana etalinga te. Napesi exemple, napesi exemple, mais na wana etalinga te. Foto nango wera mama Maison Mère etalinga te. Okoma boye poani? Nakoma koéviter te, nakoma koéviter vie nanga ndenge aza wana. Baja nde balongwe wana, donc natunaka mambo wera. Te, nayebi kotunanga makambo te, fo tuna ye nde omo te. Mosusu nayaka, otuninga makambo ya mwana mai wana nsima, c'est bon, olukelanga baproblème. Namikili babengi ngai Mandeke, oh, ndenge nini mozikandu, oh, mais yo ndenge nini nga tokutanaki na ye pa mambo mambo mpe soki akende programmation noko te, amonanaka te. Nga na ye nalobi eza projet. Yo na makambo oyo omoni ke lukelaki baproblème, tikango. Natiki te, yango nayebi so te, oyi natiki yo nabi nalingi su te nakota mambo ya bato. Nga naye koloba générique ezobima, donc nga vraiment ndenge nalaka, donc nga vraiment souci na ngai yali nabinisaka mbuta, ayebi tosola na ye ti bakampala monde entier, bapesa nga so chance batala nga na plan mpo bakanga nga na Totya nanu bien, tosola. Tia nanu, tala, batala, après bajuge, bamona mpena bulo mpona bamasa babimisaka bango, mais vraiment na olakisa moko okendaka na Afrique. Sikoyo oyo obimisi eza nini? Single, maxi single, album? Bon, ngai normalement nde nasalaka boulot na nga, nawelaka te, nasalaka mpo de façon ke bato asepela. Nabimisi na générique mpe eza album ya Feu de Roi. Après 2, 3 semaines naobimisa album na ngai na ebandi nzela moko mayela bino baseli bomona. Ah, merci beaucoup. Donc Didier Lacoste nous promet, comme il a toujours fait. Donc mbala oyo censé basoli et puis Basoli mokanda esila, tosisana, batala mpo bamonanga lokolo mpo nkolo eza danse nanga. Lokolo opesi mbongo moke awa, opesi mbongo moke, batala molango. Au moins sikoyo babiloko. Amasi nalobi nini? Mbongo moke eza mbongo. Mama alinga neti maki ndenge aza na chéri na ye, chéri atikelaki mbongo kolia po alia bien, alata bien. Opesi mbongo moke. Mama kobina te, kobina na ndenge nini? Ntango opesi mama mbongo maki, asepeli, tabini eye mobali nanga atikeli, aseki. Nini makambo na yo, fo tolukela yango ka baraisonnement bani yo mo olingaka. Mon ami, oui, ata yo moko vraiment, mbongo moke ndenge otikeli me na pale kuna, mama na biso napesi mbongo akolamba moke, soki otiki moke, bamare mosusu tomona azwi, aza na kanda, atikelanga fola, atie nango na likelanga ya solo. Lokolo opesi mbongo moke. Mama kobina te, buta lelo ya makambo, buta lelo ya basusi. Lokolo opesi mbongo moke, mama kobina te. Batia clip bamona nde kini esepela. Mwasi ko mabe na yo. Olongwe na makambo ya mbongo moke, okomi na mambo ya butu. Non, Wilma, kobina ya mama. Pourquoi tu es comme ça? Non, kobina ya mama ezali kobina ya normal. Ke mobali nanga apesi nga mbongo, lelo kutu nde nake wenze natika na mwa 50 sosi tozo kutu te entrecote petit na ngai biloko na mompongo moko. Omoni ndenge makambo yango elaka bana kini. Wana danse ya banani? Ya bangala? Danse bangala. Toko toko toko. Sokisa ma lokolo opesi mbongo moke, mama kobina te. Omoni danse oyo, soki obinisi Kongo te, yebisaka na ye makambo te ya kolala. Buta lelo ya baveye, buta lelo ya likemba, buta lelo ya makambo, opesi mbongo moke, mama kobina te. Moto likasi fala asala clip oyo, mais petit na moto asali yango. Omoni sikoyo. Mais totala na clip ozongisaka so na sasi pape yango wana, nga na moni ozolobela ba problème kelekele ozotala epo oyo batala ngo na monde entier, makambo eleki. Donc boki ya mai nde basine. Est-ce son oyo oyokisaki bango? Ah, nga na moni moto ozoteka nga wili, nga nasala nini vraiment? Non, oyo yango wana. Yango wana ochange eloko te. Naboyi problème wili, nazonga susu omiki makambo bakangaka bato wili bango etindi to eza TV ya moto na ngai, oza TV. Est-ce que papa baolanda biso? Tokotala. Bamama mpe baolanda biso. Obiki namoni succès oza nango na télévision, oyebi yango, oboyebi yango te, mpo bazotanga na Paris ndenge ozo bana États-Unis bazolanda le monde entier nde tozosala bona 10 minutes internet ezo. Donc nakokosa jamais nabebisaka mers. Nga aza artiste oyo nasalaka neti likimbi wana, ezalaka nango bétise te. Ezalaka eloko moko boye, likimbi eza eloko moko ya bangala, dansa likimbi. Yoka bamongo bangala, bamongo bangala. Ntango nasalaka yango, babengai ngai musicien mbonda. Lelo bango tu bango kobika, bango tu, bango tu. Abike. Moye te masala ngai bana balinga émission mpo otalaka ya so. Balobi yo olelaka lelaka mingi, mais tosola nsima. Balinga epa nani? Epa nani bana na? Kaka yo moto basalaka mabe, kaka yo batongaka. Ngai nayebi te, olobi ata Kofi olobi te, namona makila mabe yango Kofi alobaka elandani ngai. Ngai kaka nde oza bino na raison neti sikoyo nafandi yebisaka batongi nga susu. Te, mais yo bo obeta eso awera totiki et puis ekomi te bango bakomobeta bambunda so epe banini. Kaimbe, totala clip ko, pardon. Omoni sikoyo nde watakaka. Ntango na bandaki. Obwakaka pe ovandi kimia. Wili, il faut zoka nde ezokoma. Otuna ngai mpona nini nalobi bongo. Ntango ngai nabandaki yo, orchestre mabele lisi wana, oyebi yango te, oyebi lisolo nazoloba lelo bango moko na molongo. Mais ntango nayebisaka ngabi, nayebisaka bino bokobina, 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 naza na bango nanu. Omoi nde bamasa nanga balea vraiment, naomoni masa nanga mpe mosu abwaki, abwaka ndenge arumba, abwaka ndenge arumba mpo lokolo mpasi mbongo moke batya image. Yo olingi kochrétien trop, olingi kochrétien. Nalobi na ngai. Nani yango abwaki? Ebongaka na bisa disi vi nanga de la mpe kobimisa mpo ayebi deke petit na ye akobwaka, mais aza mwa kokozo mokonzi abinisaka te esa koti nanga kansole mpe abwaki eloko, abwaki eloko na ye. Mais nayebi soki akobanga kobimisa générique mpo niveau moto akotala te yo. Ebongo soki Adolphe Dominguez, ton vieux? Ah, tata Mobiti ye moko ayebi, bango tu bayebi. Sorti album na ye. Nazolela yango te, nazolela yango, bango tu bayebi ke nga naza ya bango, nga naza ya bango. Kuna na tozalaki na fête ya JB kuna 50 ans, namoni bato tukaluji baye, namoni bila ye nabi, oh, mais c'est bien. C'est bien, tozela mpe oyo basala ya biso mpe esala biso bien. Pwani ka wera bino botangaka kaka, pwani botangaka tata te? Mais bango tu baza bakulutu na biso, ba JB, bawera, bango tuti neti bakota BCBG basali. Kozela wera. Ngai na idée nalobeli mpo namonaki yango bien, namoni ndenge banoko tu bazalaki na vie, base retrouve na eloko ya ndenge wana, esali bien, mais ozela vie sikoyo combien? 60 to? Nayebi te, nayebi ezaka anniversaire te, etaki ekulutu akofanda mpe bapeti nanga boya, mais soki mpo lisolo ezala ndenge nini. Mpo nayeba masa mosusu baofashe baoya te. Onga na oya na ngai. Masa mosusu baoya likolo internet, donc azoloba baanglais banini, omoni yango te. Yo oza na polémique wana, aza grand prêtre, okotina makambo. Mais na bien, soki moto azoloba ye moko. Okotina oloba anglais mabeni, aza grand prêtre, asala biso. Atuni yo boyokana na sisa. Papa, totala générique, pardon, s'il te plaît. Okatinga na mokuse malembe. Nalobi, omoni yaya na yo na koposa koyekola wana, tala ndenge aza koyekola anglais na bana na ye. Yo kokosala ngo. Ndako nazwaki problème likolo ya baanglais wana, nazolanda cours moko ya ba baanglais, donc naza obligé, très nécessaire na langue, mpo bamboka tokendaka, faut English ezala. Voilà. Toyebi bien soki ki azosala yango, naye komema na ndenge ya polémique te. Moi, siko mabe na yo, nga so nalobi likambo ezaka polémique. Yo oza motu na ngai, ngai na tete nayaka nde kosonga na yo, batala nano clip. Nous allons nous retrouver juste après ce clip. Merci, mon ami. Bor nalukaka yango oyo ezonga nsima tabebe, nazwi yo lelo. Lambert Osama. Nayoki mpena frappe eza kaka. Moi te, nazo félicité ngai, naza félicitation. Mpona ozowelisa boye? Te, mpona l'action mokanda tomonaka leta signé. Ministère de la Justice Katsu, ok, ah, censure, hein? Autinga mpa mandeke. Ok. Yango ya problème te. Sikoyo. Tekotumbanga te, makambo nanga eza bien. Te, naboyi te, parce yoka ngai, garçon wana na ebandeli oyo bor nalukaka yango. Mais bor nalukaka eza babor te. Te, mais ndenge nini bakolakisa mutu ndenge baobeta esoka bor alakisi mutu nzoto ya mwasi akodende, elongi emonani ku te? Excuse nga, toyeli na clip tozala efisata, tozobina, balakisaka mpe physique ya moto, eza mabe te. Mais mpo anini kaka lere alobi bor? Bor nini bazoloba? Totika te. Nga namoni ozoloka bakanga ngai ya wili, olingi bomengo na ngai te, olingi soki nazonga so na likili na likimbi. Mais yokanisi ndenge eleki boye, lobi baoluka yo te. Seigneur des anges, nayebi te, nga vraiment Lacoste wili, vraiment oza na souci na ngai obi ozolinga ngai nazongaka nsima. Et puis ozwi makambo neti ya veillée, makambo ya église, osangisi yango na makambo oyo. Buta lelo ya baveillée, po opesi mbongo moke, oveye, opesi orate, mais okipi ozala te na ndako, oveye, c'est ça l'idée. Buta lelo ya makambo. Na intention nini? Nalobi ngo te, lokola opesi mbongo moke, mama obina te, yango oveye, olala. Reproche biso ya musique na biso, foka bêtise ezala. Je te dis, mon frère, soki olandi wana ezonga nsima. Batiela biso yango mosusu. Batia, kopesanga raison, odetaye yango, omona mpendaki ya mutu na nga ke bêtise eza te. Allez, Freddy, tiela biso lisusu. Bonga nayokaki bien, balobi na nga o nayoki bien te, tiela biso totala. Bor nalukaka yango oyo ezonga nsima tabebe, nazwi yo lelo. Lambert Osambo. Papa Miso, DJ. Eh, Titi Lacoste. Mon frère, mon ami. Bo nalukaka yango, tala bebe. Bebe. Bebe eza baslogan oyo bajeune bazoloba mikolo, momi te. Tala bebe makekanga, vrai bebe, eloko ya mikolo bebe. Bor olukaka yango wana bebe. Te, bebe eza loloko na biso ya kini te. Petit na nga nani koni na bomba, moto ayela yenga vie mabita, vrai bebe na oh yo mwasi nanga, vrai bebe abi vie, vrai bebe. Sikoyo nazobanga mabe ekota te. Te, eloko te. Mabe ekota. Mabe ekoti te, mabe ekoti te, mokanda vizali. Yo bwaka champion ya kobenda bacri ya bato, awa cri ya moto ya te. Yo kutu oza na retard, donc na minute oyo biloko na ngai moko danse wana biso banango ya une année, mais bakoyoka kaka lobi, bapeti oyo badj bazwi yango, bakokosela nga okenga nayibi eloko yango. Oyo ya mokonzi nango likimbi ozwa pa ba DJ. Yo oza motu na ngai, danse oyo eyebisanga eza ebimi te, nani ebimi te, omona yo moko ntango bato kobina ngo nezonga nsima place okopona mwana ma visionnaire kote makambo. Est-ce que otiser vrai générique ebimaka? Naza nango na soir. Teaser eza mpo to lance bato bamona, omoni ke teaser tobandango lobi na soir ko tomona bavie. Oula. Deux fois te. Dans internet déjà. Producteur des États-Unis Zimukasa mpo alandaka ya tout moment, babengi bango na baherve na ji ya kumba babila coste fo ji bapeti baya na ah shala bakima nde te. DJ Lacoste, tokochute par eloko moko kosala biso album lokwa baartiste baye basexprime mwa ndambu. Donc naotika osola nga nao désannonce, puis natiki yo otikali na mwa. Te, mpova bazunga ta nyonso masala napesa moto. Mpova motu na yo ti. Apona lobi mabe. Yo lelaka lelaka kaka. Mabe azunga ta nyonso. Ye leo olobaki no nasepeli te mambo ya na TV. Ale yo. Toza na ye wana. Oza na injure facile, okomofinga o te, yo banoi, yo bacoko, yo momi. Mwana mai wana, loba nanu yo moko, olobi yo acteur, mais acteur azolala obi azotelema, azomema film te, akomi téléspectateur. Mais je te dis vrai. Album ebimakala te na juillet. Nazo yo moto ozomema na ye. Aboyi yo bimisango, et puis yo mpe te alobi, mais oyo eza kopa mutu, yo oza noka étiquette. Problème eza te, bomona eloko tokosala semaine prochaine na etini babinde maleka. Na babi. Toza mpe na Ronaldino na mito mpe nanga journée mobe azolanda nga, et puis nabosani te, napesi maître Mondonga mbote, maître Kazi, maître Tete, bango tu bato na nga basoutenir nga. Naza na nga étiquette, mais bocomprendre nga nde kolo idéologie. Leader social. Omoni makambo oyo eza nango kutu blague te, lobi eza makasi, to totie bino bamoyen kala te, bomona bina usine pene neti VV, et puis oloba mwana mai na nga boliste, bana ye bazoboya pamba. Naza image ya sele oyo so bakotya tosali na Bruxelles, otanga moni tozokopeli bausine abi, ah vraiment, faut tokota mazolo. D'accord, Didier Lacoste, moi je dis merci à Olivier Moukoko, je dis encore merci à Gelor Bitankouma, merci à celui qu'on appelle l'architecte intelligent. Donc ah, merci non, encore non, une fois fort, au docteur Jeff Njadi, le tétadon de Dieu. Yogana Kombo. Nasepeli fort, mais mpe nanga na limité. Tétadon de Dieu. Amisik. L'architecte très intelligent à côté, l'architecte Maxime Kanene. Et merci donc à Bienvenue Faso Maître et Maître Christian Cara. Merci à toutes ces personnes qui nous suivent de partout et surtout aussi à Makri et Kanga, l'œuvre électrique. Mais je vais travailler avec elle cette fois-ci. Pour dans l'événement, ça m'a cassé wana Makri, non, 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 non. C'est une dame de fer. Et puis la bossalité, pour moi, on a plateau, la bosse na Chabani record. Donc, ye mutu alakisanga histoire mpova. Histoire mpova, c'est mon frère, lelo aza parmi bagrand mécène, bagrand producteur ya mboka oyo. Badémarche oyo tosala boya, bapapier ya production nga tosalanga na camarade nanga Espoir. Vraiment na très aviki tozala na pe wana, tozokende epa ngende azoyamba biso, napesi mpe mbuta mbote. Mais nga naloba eloko moko, album eza na banzembo ya kitoko, mais pour le moment topesi bango kaka 2 3 semaines avant bacd ya po tolande banzembo tu. Bafanatike na biso, bozwa nanu bebe, babebe, bosepela, bosepela. Merci beaucoup Marcel Alvaro, merci Franck Leblanc, merci beaucoup au PDG Paul Montou, merci à toutes ces personnes qui nous suivent de partout, Babi Menzongo, my bro, et encore une fois merci à Olivier Moukoko First Class, merci donc à toutes ces personnes qui nous ont suivis, la rediffusion à 1h du matin et aussi à ce lundi à 13h30 et plusieurs rediffusions pendant la semaine. Je vous laisse donc entre les mains de Didier Lacoste. Merci. Soki nakanisa osalinganga nzala ezosila sobe cibangu izu chéri, n'arrête pas, mwana nga nakomaka e lokola kizenge sobe cibangu etumu esi fragile, yoza la première na motema mpe na miso nanga. Parfum de fer kitoko, Trésor Kilongo, yoka parfum. Trésor Kilongo ebongwani wiki mpona koma. Na Lacoste baleki basene tout na komo na koyemba na Silika soki nasiliki kaka boyoki parfum. Basusiekibanga mpona bolingo kuku. Beta maître Paul Limete Sadi de tête. Docteur. Docteur. Siti savera kele. Yoko, yoko. Yoko. Barobar, Basalem, j'en peux plus dans ma vie. Barabomar, Madi Mafuta, j'en peux plus dans ma vie. Barabomar, Maki et Kanga, j'en peux plus dans ma vie. Des histoires à côté, même pas non plus. Nalembi na baye. Manda kalema kenda bidogi nanga rekoma mitelengano. Na bolingo tayeyeyeye payoro. Lanitemo na Paris elebilebilele. Papa Cyprien Lendoi, bienvenue Ndoi na Paris, André Kimbodare. Policier, policier, policier. Oyo petit. Merci pour nous. Maître Clément, nazalaki oyo mwalama, lelo kaka yokomisinga koko chéri, nazolinga yozoboyanga, eputa yo moto bandaki yango akalekatulite mbula matele te yulenge makekanga lobi te mbula matele te yulenge teremish alobi ti Christinanga. Il est le prince de mon amour, Francis Tondani, tueur des habits. Yandeli ya motema, Ntimba Enzuzi, Mabudi Bruno Lubika. Naza nzungu yende mufini kudidie la costeo. Naza nzungu yende mufini. Mbala moko. Nzembo nzembo okende Germain Kambinga excellent. Le 23 tokutana bongo bana Kikwit. With the reason I sing, with the reason I sing, mama. With the reason I dance, with the reason I dance, mama. Otana kotana na ya. Nakaka jamais Kambinga ye. Kotusha mabanza mane. Belinda mosese ya miyake ngwangu wote makalunji. Ivegati. Oh, izimu kasazalaki. You the best. Bor nalukaka yango oyo ezonga nsima tabebe nazwi yo lelo. Lambert Osambo. Bien mingi mingi tolandaka bomoko ya mboka na bainfo na bomoko ya mboka musicien bokolekalekaleka l'homme de mutu ashi kolekalekana na ye donc site ya kitoko bomoko ya mboka ilunga wetu mwana le padre.